Natalelaka yo Yesu, nayebi okosaka te. Natalelaka yo Yesu, nayebi okosaka te. Bilaka na yo Yesu ekokisamaka yaya. Bilaka na yo Yesu ekokisamaka yaya. Yaya eh, eh, yaya eh. Yaya eh, yaya eh. Natalelaka yo Yesu, nayebi okosaka te. Talelaka yo Yesu, nayebi okosaka te. Bilaka na yo Shilo ekokisamaka yaya. Bilaka na yo Yesu eh, ekokisamaka yaya. Yaya eh, yaya eh, yaya eh, yaya eh. Bisika ozwami Emmanuel, kolela ezalaka te. Bisika ozwami Emmanuel, bobola eza. Jamais Farel Neymar Kalonji ya Joyce beauté kinoise BM moto akosakana te Joyce aza bien oui nauti odéménager parce que azalaki na bandal sikoyo nakomi na lemba ah. Te biloko mosusu ya kala wana badivan, biloko mosusu, babiloko barideau, biloko mosusu natikitiki yango kuna na kabeli bapeti ya bandal parce que nalingaki nasomba biloko ya sika, nalingi biloko so ya kala te. Est ce que obengaki Nathalie MK na Las Vegas? Il était là. Eza problème te. Yo yebisa Stella Kasongo, Pati Kasongo, na Belge Mansamba Mputu, maman d'espoir. Maman, je serai là. Maman, s'il vous plaît, maman, avec tout le respect que je vous dois. Eza quand même ndako ya Oyoka chaleur te na okota biloko ya mpe boma. olobi Chaleur. Maman, s'il vous plaît, bomipesa respect. Nafuta ndako na ndako na Mama bino tozali normal. social. Maman, Biso mama tozali social. ntango nakotaki awa, mama lopango ayebisaki nga eza bongo te. Topesa bino respect. Ezali social, tosololaka. Kosunga nga s'il y a un problème, boye kosunga Toza nga koaider yo. Mais ya boye te. Comme ça chez moi, vous rentrez comme ça, botie basoutien te, bolati. Oh, choix nini? Boza bapona nga te, bolimbisanga. Mabuno eza ngai. Maman, oh, eza nini? Boza ba très, boza ba impoli moko na bandako, c'est moko bobima. Non, c'est pas mama kuna te, mama kuna te. Tendance mipesa respect, eza chambre na nga, otakota kuna te, s'il te plaît. Yo nde otokisi nga. Nga natokisi yo. Boya kozwa ndeko na bino Aza goût, hein? Aza magie. Nafungama nini? Bobima, s'il vous plaît. Bobima, s'il vous plaît. Naza camarade te, bobima, s'il vous plaît. Bosolaka nini? Mama, mobali. Chérie, ça va? Yo kamwa te. Nayebaki na nga ke un jour bokwea na motambo na nga. Omoni Batista, natikela bino na soldat mpo nalakisa bino ke na mwasi na kati ya Zela te, ya koswana te. Omoni ye, ngam napesa ye adresse ya lopango oyo, oui, mpo aya kolouer awa. Bomoni na ye nasaku bajete. Bongo miso. Nana mposo oyokisa motu motema mpasi te, naosala nde vi na nga. Oza mwasi mabe. Yo makila metanga mpona Batista atyoka na ndako te. Nzoto na ngai batisa bazali bavu na ngai. Maman, bobima, s'il vous plaît, mwasi na Mongo. Te. Rectificatif. Oza lokola biso. Nga lokele. Kalupango ozali libala, kalupango. Nakangaka, nabendaka, mpe nalengisaka wana nga. Triple option. Na bandumba bomela kosona. Mwasi na yo nde ndumba. Mwasi na yo ndumba. Kala ezopete. Ozanga na lupango. Amela milangi. Abotaka te. Otikaka mibali balingaka bino. Bakozwa bino na mipiku, bana nzambe na mama. Suzy yaka. Suzy, viens ici. Suzy yaka. Bébé. Attends, on s'est oyebi bato ndenge nini? Nayebi bango. Nazala kokati ya bango. Eza hasard. Attends d'abord, yango tina nga na kozwa ndako awa. Oui. Pour voir des bêtises comme ça. Kolanda bango te. Omoni ntinga na décidaki ozwa ndako awa parce que j'ai confiance en toi. Omoni mobali na nga liboso wana wana biso akoki apesaka loposo ne valeur te. Kasi amoka. Il est ici. Il est ici, tokabwana na ye mpo na bango. Baptiste, on en est Oui, mobali onga nabalaka, abalaka nga. C'est un danger ici. Tokabwana na danger te. Yo oza ya nga. Maman, vous dérangez ici, s'il vous plaît. Nga na yo. Vous dérangez. Nga na yo ensemble. Opia bango nyonso. Kolanda bango te, makelele ya wenze. C'est là. C'est suka. C'est là. Suzy, il faut faire beaucoup d'attention. Eza ndako na bango. Mama, ezalaka célibataire. Boyebi soki batie bino bi na terrain na bino moko ekotaka combien? Soni nde moto osala Falo ozalaka lokola edwige mwasi akendaka boye na fiere ya jemi ozomona. Maman, arrêtez ton piège. Baptiste azalaka basala to piège. Pourquoi? Oyo mama bamari tobai tolingi bacélibataire. Ye oyaki alobi aza célibataire. Mama, Mais mwana mwasi oyo aluli nde lopango oyo. Mama, na talo na nga boye pete mobali na kipeni nga te. Mais yo Na ndenge sele yoka bakipe na na ye. mabe na yo eza nini? Vous donnez tous à la fois. Oui. Il faut un peu de Maman, il faut donner pour nous exciter ye, attirer. Mais il nous a déçus quand même. Ah non, Mais nabi ya yo kotire oza na sifrase te, oza na zama te, okotire na C'est un esobe. piège. Non. Mais bino fo bozwa mpe délivrance. Ngai mpe nabalaka nde naboti bino tina bolingi kaka. Mwasi ndumba. Mwasi na ndumba. Bakangi awa. Zela nanu, zela nabi. Tala, omoni nga nga solo na bato minene lokola balina mayombo, okomprendre kobetelaki mwasi akindu etali nga te, evi na ye. Nakende wapi? Alobi nini? Keno ye alingaka yo te, nde moto olinga ye wana eloko te. Fo approuve oyo azwi mobali na ye, baye okotaka awa, bayofandaka. Et puis alobi nde oza wana monene nini, oza ya vitamine. D'ailleurs ozalaka moto ya mwindu, oye ye aselo mélange baproduit, apakolisa yo. Mpe obotaka te, yo obotaka pe te. ye nde moto Yede mpe abotaka. suki wana ye nde abanisaka olok. Soki ezalaki fatu. Bamwa nyonso banda ovanda, moto anaofuta ndako. Ye abotaka pe te. Donc eloko boyini bomela mpe Susi makasi. Eyi boya baorgueilleuse bosuka yango na okende wapi? Eka mwasi mabe, mwasi akobima mobali na ye. Baza na ndako oyo. Te mpenza. Naobeta te. Konda na pwana. Batista mana ya lopango. Yaka, yakota. Nazoya. Yaka nanu boye. Ah, opesanga kanda, yaka. Sasa oyo Oyi. Oyoki nini? Kota nanu ko papa, koti boye. Nabi kota nanu boye. Abanga mbanda. Abanga mbanda. Aka mbanda pembe. Zela nanu boni boye boni ba sentiment de boni nazopekisa yo mamba baba ozokanga te sikoyo oyebi ke mamsozela nanu nayebi Fatou Fatou zela na sika makelele ekotika zela Odette Ilesa zela Odette Ilesa tobenga nga tout à l'heure Odette ah bi tozala bien Odette Ilesa otobenga yo abi ozala bien tozala na bolingo na biso totika mamba zuwa liti yo olingi tozala bien te mpo nazopekisa biloko oyo Rosette Pams abengi abi tozala bien mais yo ozala mobali ya mobali ya susu susu akoti na oyo mwana moke mwa bozokotisa nga mpe boye. Mobali ya balue, mobali ya susi. Susi ezongi na lopango na mobali ya libandi. Chérie. Chérie. Mais nazobenga oza kosokipe na nga te c'est dit à quoi Il y a un problème Bon. Nga nake. Ok. Oh. Mais bébé. Bébé. Mais souvent ozalaka boye te soki nakei otelemi obeze nga osouhaite nga ba bonne journée. Hmm? Ye bandimi ok bo bandimi te. Eh, ok, bon, moi je vais au boulot. Soki Akim Kimbolo ayawa opesi ye biloko natiki na chambre wana. Hmm? Hmm? Amela Luzolo babengaki yo. Linda. Linda. Madame. Nakei. Linda. Madame ngai yo. Nani? Yaka mama. Na nazotina na siliema wa. Bonjour. Bonjour. Linda, Nani? nani abengi yo leka boye. Madame, soki tunga toki wenze ko. Bolambani. Sano. Mama olambani. Tala. Ah, Ok, c'est bon, au revoir. Ya lelo namoni eza makasi eh. Omoni oyo ntango nake kosomba yango nasomba yango epa mama ngalula bazobenga ye mangalu abi mama epela kenda soki bakiliya na yango bazo omoni couleur te yango eza mwa bresier clair ozomona eza clair naturel eza makasi soki ozwa allumette opesi ca otia moto ujinga otumba ngai oyo eza agene nini oyo eza bozo te tika kofina kilungi soki ozomela yango fofunga ozomela yango epe de sui meka nano omeli ozoseka meka na te meka makasi nango na makasi nango me ozoseka yango yango ebongaka boye mpe de sui mpe de sui mukajani oyebi na jinga na jinga na suki eloko nini nga mona mitunaka eloko nini etinanga nalinga moluba ntango nalambaka funga bi ata moluba oyo efali ata lituma mpo biso bamongo toza lokola lituma toza mpenza nde likemba otuti lelo otuti lobi. Otuti loboko, osangisi yango, ekomi pete. Mais nga ekomi nayebi litumba. Mais yo kaka fufu ya masangu, olamelaka kakoto kakoto, olamelaka kasenga kasenga. Bintu bya kwetu, biloko ya mboka na biso. Okobosana mwa sensa te. Eh, ni sensa. Otia mwa solo. Eh. Mais yo monene nde ozoya te. Non. Na ngai moko nandimaka te ke baluba bazala bato ya anchibor. Ashibor. Eh, yo ozalaka bose. Ashibor kinchini eza Moto nini? aza fizike makasi po yo moluba okutana na mwasi ya mongala, oza na molalidi na yo te. Ah bon? Eh, okomela kisa bokoko. Twetu baluba tujini makanda, donc toza bato ya makashi. Biso baluba be twetu ni ma ngani chose ngani bakatangi. Bakatangi. Eh, voilà, ce sont des boxeurs qui tuent les gens avec du coffre comme ça. Nalobi ya biso tozala bangala, soki mobali oleki makasi, nakamati soka na kati. Eh, biso tobundaka na maboko te. Au kuluna. Obeta ngai. Bakubeta. Obeta ngai, nakufa na ndako mpo oyo oza bose. Wana kosala mpe ngai ye jour. Eh, oza mobali na ngai, soki oye na faux pas, okutani mpe na mwasi ya mongala. Eh, Biso tobundaka na Abito. mibali. Abito. Biso mpena mobali atelemi, bobuni na ye, soki aleki maka, osui ye mino. Ah bon? Eh, eh, eza permis. Yo omonaka mino na ngai te, ezaka Okosala yango mpa na ngai to quand même. Kasi soki yo oya na bitumba te, ngai mpe ton nakobunda chéri. te. Seri yayi, ngai nazala na baseri na ngai ya bacotre ta, bacotre re, bacotre jour. Eh, soki eza na contre jour, nazwi seri mosusu, o contre ta, nazwi seri mosusu, o contre le, o embouteillage oyo. Wana wana Aza oza koloba na ngai. Te, eza ndenge tokola. Nazalaka zuwa. Bongo posa jour yango na ngai. Biloko wana oza koloba. Obandaka na ngai. Nabandaka na yo te, mais Eh, bongo ngai na banda na yo, j'ai okutaka découvert- ngai fraise, okuta ngai na se na bota te. Tojingani na Te. kimokolo. Tolingai na kimokolo, opesi mbongo. Bilenge esi ye. Mbongo ya libala opesi epa nani? Ngai nde nandimi yo, vene s'asseoir, oya kaka. Eke Jessica spina komotinanga bakumba batinanga te mwa quelque chose. Oya nini vraiment nabwaki? Oyani kasola. Oh, pawata bebe ekiti. Bien, pawata. Bawata vanda. Te, nazofanda te, naye pa mama azali. Mama aza te. Mama aza te, ayina osoma masanga. Ayina masanga. Abimaki kala. Kala. Bongo ye pele azosala boye po ani nini? Makele basela moto asataki moto esanga mpasi. Fanda te, pawata. Afanda wapi? Ngai nazosolisa bango, ngai nasolisi yo. Ofanda. Bawata, mama aza te. Ayina osoma. Soit tovandi, soit tokei. Baveste epesa solo masumba. Tosala boipwani, respect fefesi yo ozala bosangeli ya bosala. Bawata zeno, yo oyaka pa mama, okomosangisa kososo na maki. Na ndenge nini? Biso na biso tokosangisa na mama te, pawa. Kende, kende. Soki mama ye bolubi nayaki koluka ye, ata lobi na pokwa na koya. Pawata asa makambo papa asala na bana. Ata mwa mifa. Naza na eloko te sika awa, eloko eza ye. Soki ezalaki na lingaki na pièce. Tala kimono. Omonaka nango basusi. Mama soki aye na ya. Basala bongo te, tosangana biso na biso mena mama. Bino moko mofingisa mpe kimongo yango. Bon, na explike bino, ngai moni ya faute na ngai. Yo koka oboya te. Eza na explike mama ayaki na patatu machine, mama mpe moto arobo te, a moto akolemba kaka osito osito akoka te, nde nabaki na ede ye oui na sens wana. So nasalaki moko wana, oyebi na ndo azela kumwa pape. Motema merveille. Suisse oyebi. Asola bien. Mbongo koboya te, jo napesi yanga mbongo, napesi ko 5 $. Namoni yeka lokwa ya nini mvoma ya nini so apromettre. Arealiza. Motema Jessica. Aleki awili machine. Aleki awili. Koda mboka ya wili. Bango tu baza bien. Eh, bongo Josue Tutele play. Eh, Josue Tutele pasola bien. Basala play na kombo na ye. Eh, pardon, sola ye pasola. Oui. Enga namona na nga te. Bongo play wa te, batiaka play. Ya Alvaro Mbanza pe italien solo. Bon, zela bongo, zela bongo Olivier Mandela boloba sikoyo. Olivier Mandela, eh wo ye ye oseka oseka. Nabi waka baka. Jour wana omoni papa mo ayaka kuna ya mongo pa océan ya mongala wana ye nakuta mona terrasse. Wana ye tobandani. Na terrasse. Bandaka. Mais na regrettaka nga soki naomela bière, faut bino botianga ata bacinci, ata ya bacanette wana esalaka bien. Lelo na comprendre te, mwana mama kuna ka telefone. Shako mama. Gracia, nazalaki na mama Mami Malumba, mama na Naomi Dimayel. Oyo alemba. Ya Lemba, ya Terminus. Nayebisi bango naoyepa Barça. Oyo mama mayebisi nga nini? Nakasi atelemi na ayebisi nga: "Kende, kende, kende, tente ta chance." Mwasi ya libala, mwa kobala libala. Ayebisi nga: "Tente ta chance." Abi couple na biso esimba. Nakasi ayo baboya yo. Na baboyanga te, bébé. Moi aussi je t'aime. Non seulement je t'aime, je te craque. C'est que je t'aime beaucoup. Moi je t'amour, je te craque, bébé. Tala na kaka nanga Barça, bolimbisa ngai. Osala mpe mabe te. Fais-moi toto. Eyokani, oba libala. Epesaka mposa masuba, nalela bino ya trop. Obasaki otika bébé. Non, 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 t'inquiète, nazoya, nazoya. Awa eza ndako na ngati. Awa ici c'est baba na français, c'est ma maison. Ici c'est chez moi. Ok. Bon, bayibani. Ouais. Notre papa de. Nayebisaki ya sami. Ah, il faut doser likambo. Ntango osala ya sami, ozosala misete te, amosina ata kotia na maboko esala. Ouais, viens encore. Je suis chez ta maman Barcelone. Maman Barça. Moi, c'est à Pembe. Quel dio. Non, Gelo Nkoyo, soko outi Europe na ndenge oyaka. Ya lingaka mingi barobe ya mikuse wana. Oyo. Eh, oyo esalaka bien wana. Azomelisanga te. Ye azalaka soki azomelisanga verre mobimba po azolinga te, donc alingi esila. Oh, ozobetanga gorge. C'est bon, Gelo, Gelo Nkoyo. Peselanga RK Muchanga mbote. Mama e. Basela okoma ngai. Eh, beba. Basela ezomesana eloko oleka na sise nyonso. Sasa il faut ça ta bongo. Ebeba kaka ye. Bébé, osanga plaisir lelo, olala ti. Olobi? Osanga plaisir lelo, olala. Avant oyo olobanga, aza nde na idée wana, ntina oyo ya bo nde na idée olala. Celles qui s'ensemble se ressemblent. Donc, il faut tous appeler la même pensée, mêmes idées, hein? Ndenge moka. Même teinture aussi. O papa bino. Couple en kano. Oh, maman bino, eh. Ah, yango eh. Oh, maman bino. Na vote ngo bien, na vote bino kala ti. Ovote, eh. Na vote Omi bino. epa na ye nakoma roi musicien. Nayebi. Nayembaka nalula yo na nko. Ah, naza mpe na voix koyemba. Mama kitoko. Eyindi e. Basa nga ata babi babandela mokili, bapesanga mwasi mosusu o bapesanga amela luzolo. Oh, Judith Masia lambana. Opesanga Nasi Liema. Esimba te. Opesanga Rachu Pandaski, mama na Dilana. La Cour suprême, moi ça pembe. Nga kaka. Naomi la fraise Barcelone, toute option. Eza bien te mama. Soki ezosala ngai nazwa poni ndenge nini nazwa poni ndenge nini mama omoni banda kutu nasisi mosala naokoka ata kolongola tablier te nafandi naozela kaka yo oke kolala maye mpe ngai nalala eza te mama ya solo wana vraimen moto ozonyokwama mpo na ye na minute oyo ozoveye ntango mosusu ye kuna aza na baambiance na bisengo mama tokende kaka kolala tala heure esi epusani akozonga na ye e mama Ezosala ata signe moko te nazwa pongi ndeni nayebi te aza wapi azosala nini ah, nazwa pongi ndenge nini te mama eloko ya mabe ekomeli eza te me sikoyo yo nde fo okende kolala omoni tokomi deja tard heure oyo 2 heures libanda boye na salo yo moko eza bien te kota kaka na chambre okende kolala ntango mosusu akozonga na ye ntango mosusu ata ba 3 heures akokota na ndako alala mama ozomitungisama makasi boye mpo na ye chéri nayebisi yo nayebisi yo nabengi hier christelle blancho biancho ya bachristelle karine bento mama na preston e boni bento yango baza très bien nabi oh, mais souci aza na besoin ya botindele bafantaisie mpo bafantaisie nde ekomi mwa ya kala onoma yo tootyango na agence dans une semaine azwanga bi osala noki ya mwana mobali kutu dira makaya eseye bongo kaka ya bango bana basi bianche ya bachristelle na karine bento babi mama na preston botindela susi biloko na ye c'est ça c'est clair shipa motema vasco mabiala azali na raison abi biloko ya christelle eumelaka telema alinga mpe mobali ne makasi alobi na ngai alobi e christelle biancho en tout cas bafantaisie ne fozela ata 3 mois ah ngai ye qu'est-ce qu'il y a bébé tokefa na biso wana awa mopepe ekangamaka pepe elekaka bien biso towana ndako ya monene me na kote yaka mama bonjour bonjour mama eloko ya kotika tiene te Je suis en train de puiser de l'eau. Je me puise de l'eau. Mpo nasukola bongo nakenda. Mama soki oza na libulu te mawa moto mpo aza na libulu na ye moko ayebi ke libulu eza libulu ya mai na ye ata bakangi mai ya zezi dezo oza na libulu na yo bongo soki oza na libulu soki bakangi mai mama tola totoka mai na libulu ngai te libulu nango eza qualifie epuis mémorise Eh, Gabriel aye. Euh, chérie, c'est pas un problème. Soki na bandi, nayebi soki dans une semaine Melissa ici azoya. Ici Melissa bi. Melissa. Ici. Ici yaba Melissa. Et Trésor Yaba. Bon, on a surtout fixé la déplique. Tous ensemble, surtout fixé la déplique. Bato bauta poto ba ebele, ba Nathalie MK, auta Las Vegas akoya. Melissa ici bakoya, Trésor Yaba, Alubo Star. Comme Melissa ici ayaka makasi moko impossible. Je te le dis. Omoni lelo lelo kuna nati ya molai awa mpenza. Non, non, c'est transparent. Eh, mwasi wana na mipendene ya bien. Nazwa basi na vie. Maintenant, on a trouvé mwasi ya formidable lokola yo. Celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Boluka bonheur na bakiti na bino ti. Na besoin ya kiti na papa. Oh kiti na ngai. Kiti eza ngai s'il te plaît otala miso boye te. Mais monsieur, tu te trompes. Kiti eza ngai. Tuna ye ndumba oyo ayebi soki kiti eza ngai. Bozwi kiti wapi? Yo petele ngai. Mais toi tu es fou? Yo kasi kiti pembe oyo. Oyo mwasi? Oyo mwasi te? Oyo mwasi te, mwasi te. Soki natali Odette Ilesa, natali Lina Mayombo. Lina Mayombo a Alina bayo. Okompara mwasi na nga bato mosusu te. Odette Nessa nga Na ndenge na na bango. bantu mami oyo ata bato ya Nzambe. C'est ça. Nga azala mwasi atika boye, oyo atiki boye, oyo, oyo mwasi. Sia, po azala motu nyonso. Nasimbi ye. Nini? Liboso na mesa kuna. Awa, awa nyonso, awa. Awa, kwati kwa awa nyonso na ngai. Nafutelaka mbongo. Nasaka bato nde kwani. Yo nani? Yo nani? Sia, ye mwasi. Oyo mwasi. Oyo mwasi. Oyo mwasi. Oyo mwasi. Oyo mwasi oyo, oyo mwasi. Yango nalobi, tala mama, ntango yo ovandaka na ye na libala, omonaka Edwige Viangor te? Edwige Viangor, mwasi ya zemi, azalaka kotambola, omonaka ye te? Bavandaka liboso ya porte. Okende kovanda. Mama, soki ocontinue boye, okopesanga garantie na nga, je sors. Ah, bima na yo, bima na yo. Tala kosona te. Oyo bando ya obebisa lupangu. Lupangu basali te. Désordre pour la société. Soki yo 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 aza Obayisaka eloko te. Sia, natala bakoko mbala. Na nini? Sapeur charismatique. Susi Bantu. Natangi Susi Bantu, ma femme. Susi Bantu, c'est qui? Mami wata bato ya Nzambe. Ofanda kuna te. Ofanda kuna te bosana. Mami Wata. Mama tabino moko awa. Kindoki kota Papa, na ndako lopango na nga baswanaka te. Yo ntango ozalaka mobali na ye, yo omonaka te Edwige, Edwige Yango te na mobali na ye Tema ya maître Ikwa. Azotambola na demoise Ikwa, Ikwa. Maman, maman, s'il vous plaît. Makelele awa na lopango na ngai te. Bakisa locataire, non, maman, s'il vous plaît, avec tout le respect que je vous dois. Ça, c'est mwasi lokola lokola Papa, nani awa baswanaka te. Peut-être nga na banga. Po azalaka azwaka jemi, ye azwaka jemi etut ekota etekiama. Laisse-moi yebi Simone Viango. Sikotala kuna mwa. Somisa kinga ngai. Bokabwana. Awa te. Awa te. Awa te. Kuna awa te. Bana epa na yo, bana na porte. Mama, soki ocontinue, opesanga garantie na nga na babouriki ya Oza bouriki yo. Papa, mwasi oyo azalaka libala awa, aye kobala yo, azongi na yo na lopango, azwa galati mibale, aza mwasi ya tokene tokene. Mama Zela. Mama Zela. Obosani détail. Oza ok papa, oza ok. Blandine Papa, Zela. kenda na yo. Soni Mama, moto asala yo. obosani détail moko. Nazalaka na lopango oyo na ndako ya deux chambres Eh, na salon na mobali. Na mobali. Mobali yango ye Sikoyo, wana. Nazongi awa na ndako ya 4 chambres, Eza kaka lopango na biso moko. Salon, cuisine, salle de bain na magasin. Maman. Oyo na oyo ekokani te. Na boye te. Ata yo moko bauti liboso na bango, batiki bayaka pembeni na nga ndako wana. Nini yango? Eza orgueil. Ye ndongo asala ye akoba nanga nini ye? Mibali farafara. Bonga kolela na olela mwana ndumba pambo. Olela. Mawala, mobali akozonga lisusu te. Olela nio. Mobali akende na putu. Nazotuna yo te, olela nini yango? Ozosoko bamai boye. Batista, olela nini? Batista, olela nini yango? Bango basali. Basangi nga bango nyonso, ndako lupango mobimba babeta ngai bango nyonso. Ata bino mo mpena Blandine ti de aza quand même ndeko so bolongo na mobali, moto aza ndeko na bino, mutu botikani na kati ya lupango, bosangele bino nyonso, ata yo mo mama epela. Bosangele mpo ya nini? Eh? Yo ntango basangeli oyo oyebi ndenge babenga la polise te. Eh? Ata yo moko mpenza mama epela ata yo moko mama ata kutu yango babi likolo yango ezanga kimia. Mokolo banda boye baosangela ye moki babeta ye asali bango mama. Mami wata. Mami wata. Mami wata. Nalukaka yo na sango lelo oyo tokutani tomonani nzoka ozalaka boye. Okei Batista, mpo nini ozopesa nga mpasi? Nasololi na Herve Aurore, nayebisi ye tala makambo ya no azosala. Nasololi na Marlene Kasanga, botala bo, po soki nalobi nakobima nga mwasi mabe, ngai mwasi boye. Ata yo moko mpenza responsable comme toi, otelemi wana ozolela devant bana basi mpo oza na audace te. Vanda na onyela oloba Batista, vanda na onye Batista, oyebi nga bien ti omoni nga okosa na liboso mpo na nga nakomatelo likolo ya mokoko. Osasaka baventure yo mpo basasaka baje. Yebisanga banaolela nini? Yo ozolela nini? Mama bango moto abandaki nga abeti nga mbata. Mama na bango moto abandaki abeti yo mbata kada lepamba boye mpo nini makambo yango esalemaka songa naza te? Mama na bango abanda yo na mama bango boya problème. Ondia babaka oza te so oza te namona bango mona ya lupango vraiment. Batista, Oza mbali bo. Batista, keba na okebisa yo omaka nde nakebisi yo boye. Batista, nga na nga bisika okende ebele, nga nde na boye koso na fandi okomona nga yuma te lelo kasi otyeka nga nabengi na nga kaka nani? Masika nango yo mona ngo te. Ah, po eza frottement o comprendre te. Batista, liboma na Bosa pembe, bosa pembe asa bolingo liboso no yokoka. Oloba nini? Bima mwasa nini? Batista, oloba seke yo ozala kolela mwasi, seke yo ozala kolela mwasi, Batista. Nayebisaka bino nga nasala barelation comprendre apesa no telefone tosa sim parce que telefone nanga oyo ekangami nayelana liboso awa. Aza te ti yango oye mpe. Azala te ndenge nini? Naye mbongo mpo na ye parce que masi nanga papi chamala nazosone na Facebook, telefone ekangami, nazwa sim natia parce que tozosamaka masolo ya code. Barcelone nonga sim ne yo ti. Esa nini? Ayebi papi chamala ti kama nanga azalaka na Swede. Barcelone naza te. Bongo oza na telefone te totia sim na ngai natiki bajenda na ngai nalongoli sim yo tie avantage na ngai ezali. Bon, de toute façon nga naozela bakisa kasi. Te, aza te, te aza te. Aza te bongo so nazeli mabe eza yobi nga te liboso na yaka. Nayebi yo nyonso wana mpo nayebi yo bo moto mo bo akotaka boye nga mpe na bando soine azwi temps. Ah, naozela epesanga kisi. Vanda luka ama ye awumela vanda kaka. Obi osokende eza te. Mabebe. Obenga wa Fabregas abenga misele bobebe. Barsa aza souple so moninga abengi otelemi nano e mosu mpe tomate ezangi. Aokima mpe te. Pardon chérie. Nzimbu kozwa ye temps te. Biki ya kintomasa libanda. Mwana na obima monenge sa wenze ye mpo okota. Kaza sikoyo ntango ya libanda ebiseni. Nabisi eza te. Kasi nazosela ye. Afandi ya na yo moyebi na ntina na tika. Obimisa ye kaka okunga nomela biere ofandisi na terrasse ya coin ezalaki mwa komona parlement na cuke te. Te yango nasali sikoyo na nga na okebisi ke tobima tobeta tour. Bobetele tour, c'est bon. Gracia mabe na ondo olekisa mbisa mai huile, batiaka mbisa mai. Lomba zala nango a po. Batiaka mbisa mai huile makasi te, kotia mpe tomate ya linzanza te, ya mbuma kaka matungulu bouillon. Bebe na nga lia. Naza na posa ya mbisa ma azoloba kobosana misili te. Gracia. Eza na me moi makasi botomisanga na moi eza boye kasa. Yo nde ozosala. Bosala bongo ndenge nini? Benga na ye awa. Nazobala moninga na yo quand même. Moi makasi bo otiki mobali moninga na moi. Eza te. Yo oza combien? Ah? Oza combien? Mais combien nini na biso nazoluka code batindi nga code ya papa picha mala na Suède. Natia sim ah parce que téléphone ekangami. Oluka Barça. Oui, nazoluka Barcelone aza te. Ngai tant que ami na ye na ngai nasepelisa yo. Yango natuni oza combien? Osepelisa nga na ndenge lisusu. Oza na combien? Tosolola kwa mikolo. Moi eza makasi. Téléphone nga mpe na charge te naza na eloko te apaka téléphone ekangami décharge. Yo onyokola esprit na ngai. Boni ko? Kasi totia sim ya poto. Ah, tika nga. Ozwa kode na nani? Nga osali nga siko mpo na ti yo ozwa kode. Na nasali. Boto osolola nini? Gracia! Nana! Ba merde moi eza libanda moisa te. Nona yango wana po. Nabengaka makasi boye na moi zelanga na oya Non, zela mbongo wana napesa bino bopesaka bango te. Te bango bazala na bango ata mwana bango aza bafacture bino bokutaka aya baniongo. Te akoleka bakuta te biso ka nde tomesenisa bango mwa omela. Nana! Nana! Oh! Bozo baninga ndenge nini yango mpenza? Mobali ya moninga ozotika libanda na moi makasi boye. Zela obeta poti makasi. Me nazoluka mwasi na ngai Barcelone na ngai. Aza te. Me nakofanda na zela ye. Bon, oza mposo moni. Oui. Tona tuoka place aza. Nayebi yo John Nganda camarade ya Cécile. Nayebi yo donc comprendre bosanga boye mpo ya nini? Bosolo nini aza mwasi na yo. Akobeta tour te aza na kasho. Oyo eza te ata beta tour naboyi te. Telefone na ngai eza kokangama batindeli nga code. Code sikoyo fana ta sikoyo sim na ngai na telefone mpo tozwa code. Mais sikoyo ye mwasi aza te nafanda nazela ye. Toke place aza mpo oprofite mpo opesa ye telefone otya sim. Okodistra bato na moi makasi loluba. Wana ti wapi yango te? Tokelaki oti okende azaka te mpo kanza mosusu. Baza malamu te. Nana! Aza te. Nana! Kotia bato makela papa ondi oza na mbongo apesa bato. Non, il faut que je fasse un appel. Ah. Appel à nini? Appel à nini? Nazobenga na ndako. Ah, obenga sondeli na papa tovandi mpenza boye ovandi kosa appel. Eza sens. Na fente na nga nazobenga mama mami malumba kasi. Grâce na sisi ne. Na beta kutu wana banyonga courant. Il faut landa biso ti na ndako. Eza sens. Beza belabela bakombo na bino eza poli te. Eloko erreur bosala. Idée nini eza ke bino bato ya sinene bayeba bakombo na bino. Kasi ayeba. Nayoki atangi yo te. Papa nga apesa mwa baji wana te. Oui, allô. Ouais, bonjour. Oh. Comment tu vas? Tu vas là, c'est qui? Oh. Non, moi, tout doucement, par la grâce de Dieu. Nalobi, hein? Nakoya te po nalekaki epai ya Delor Nkoi, nautaki nani Espagne. Ouais, nalongwaki wana toza na ye toye na famille na bango mpe mama mami Malumba na elila wana. Donc toyambi bapaya nyonso, toza na bamémoire boyfo, toza na baninel Chama mwasi ya pembe na Paris. Toza na Jonathan nga na l'externalité positive, naza na Nancy Liema na Rachou Pandaski mama na Dylan na Cour suprême na Suisse. Oui, je ne viens pas aujourd'hui. Demain, nayebi ke soki mpe bakangi nga te mpo mama mami Malumba azalaka mystique, akokanga mpe mwana lobi mpe akangi nga lisusu. Donc lelo toza mokoni. Nakoya ata jeudi. Oui, oui. Chérie, je t'aime. Hey, où sont mon point? Na fete na bino. Merci Esther osola kala. Oh. Ezala te. Yoka yo za brutal brutal. chérie. Oui. Olobi? Oya te? Mpona? Olaa na mosala oui, mpona problème nini? Allo? Eh? Eh? Nakobenga na telefone kokanga. Bacuke. Eh. Eh. Nga namona makambo na ndako nga bamona. Lelo moko nazosepela celui ozomitika te heure nyonso na oyo naomona kaka kitoko bafantaisie na yo babote na yo donc meme elateli na yo donc namoni mpena ke omitiki te nde ezalaka basi mosusu akomi ovanda na mobali amitiki akomi lokola mama mobimba yango nomona ya mibali na bango bakenda ya gauche droite yo mpenza ozwi ngai olakisi mpena ndenge na bokola donc osepela nde naomona mwa mobali abeta ata miso mopanzi eza te oyo nyonso oyo okutoka yo ngenga oyo nyonso oyo okuto kaka donc azomona kaka ozongenga azomona kaka bien komitika te mama conseil na opesa yo wana kutu te eza contraire ya oyo nga naomona oh. ya solo mibali wana nayebi te soki balukaka nini na ozongeli mwana 15 ans na olatele ya awa ye na ndako aomona ngo kitoko te oyo azomona kitoko ezo excite ya balabala wana eza makanisi nayo nde ozokanisa to makanisi te mama na ngai eza nde oyo ngai nazovivre awa na ndako nandimaka te ke wana cuke na ngai tantine on dirait bachangea ye eh? donc kati na ye ezala ye te na ndeni est ce que okoki ondima ke cuke asala ba 3 semaines alala na ndako oyo te eh. okamwe mosala mosala oyo wapi mosala nini babima ndako 6 heures okei osali 2 jours oye mbangu mbangu change ka bilamba ya kokende ana 5 jours donc mpo atya motu na ndako oyo ya kobondela ya kokanga ye na nzoto mpo afanda mosala te tantine na nga achangea complètement donc nazo reconnaître ye na eloko te bango na horaire ya mosala na bango ndenge ezalaka yo oyebi nayebi yango très bien petit na ye moko boye ayaka awa ya cameraman boye cheke bwefu batambolaka na ye mingi soki natiele mwa coine na mesa nayebi so livre mobimba bafungoleli nga jeunesse na apocalypse likamwisi nga mpoka naza motema monene yango omoni nalobelaki yango na baparabole nde naza boye so na comprendre seke bacomportement na ye oyo noko na ye abombaka nga nazala ondimela noko na nga bombese te abombaka donc azali koluka chicon baninga basala toki elo lendi ozongi ata minuit ata 2 heures namonaka yo ata pembeni na ngai kitoko te donc mbongo oyo ondire donc kinshasa ko mais ye zela nga aza mama nga na mwasi ya noko na olobi na yo nayoki asali mabe azosala mabe meme nga nasepeli nakomi na suka nazoyeba te nakekanga yango te kolembisa nasala ye nini mpo oyo balobaka na mobali balobaka mobali batombokelaka ye te soki ozoganga akokende libanda luka kimia vandisa ye na malembe yebisa ya koyoka yango nga mwana nasalaka tantine na nga navandisaka ye natuni ye oza mwana na makambo oyo obandi makambo oyo sika yango wana te kolembisa bolingo na yo te kobebisa libala na yo mpo mobali na yo abimi ake 3 semaines mai na 3 semaines wana take yo mo olobi azozonga mbangu mbangu alata ntango ozonga toyebi ke ya ndako na ye akosomba nde mpe bilamba kuna place azalaka alati na ye me ntango azonga wana eza kaka mpo amona mwasi na ye sulia ah. nayebisi yo ke motema mobali etondaka me misu nde etondaka te mpo misu ezomona kaka ezotala ezotala me motema Tia ndimi atya yo na ndako, bofanda na ye. Mama mpo motema etondi mpa na yo. Mais misu nde ebetaka nango kaka Kasi libaku. babi balandaka oyo azongala, nga na ongala te. Non! Yo comprendre mamu nayebisi yo. Nayebisi yo ke motema ya mobali na yo tchuki esi etonda mpa na yo. Nga nakopesa yo conseil ya mabe te. Donc nakozala te ke napesa yo conseil tobima na kati ya ndako toboya mobali na yo, nakosala yango te mama. Mpo nayebi ba realite ezalaka na kati ya ndako ya mabala, nayebi realite ezalaka pa mibali. Eza nango sentiment epuis mobali no aza jeune. Eza normal. Mobali no jeune makasi. Sikoyo na nioso oyo ezoleka yo omoni yo, yo raisonne nini? To omoni nini? Yango nde eloko ezo trouble ngai, naoyeba te nasala nini. Moza na eloko osala te, fofanda kaka na ndako na yo. Ofandi na ndako na yo, heure nyonso ka prière, mabolongo na se, ozotika mobali na maboko ya Nzambe. Mabolongo oyo elembi nango, ngai nalembi na ngai. Prière balembaka te mama. Prière ezala ndeni ntango yo ozolemba nde ntango Nzambe alingi asala. Lere yo olembi. Oyebi te yango azomona te nde nabandaki na kombo mpo nazwa ata kimia. Kimia yango ezoya kaka te. Bande combien bino bosani bo basi bavanda na mibali 30 ans 40 ans baomona kaka bafilme baoloba nini? Sulia, raisonne bien. Kosala makambo na sentiment te mama. Raisonne mpenza, vanda raisonne, zwa mpenza motu na ntango otya yango na mbeto obandi mpenza na koraisonne. Et puis eloko ngai naoyebisa yo, mwasi okoboya mobali na yo te mpo mobali ya mobulu to mpo obima libanda. Sikoyo ndenge ngani chintani chose abimaki alobaki akoya akoumela mama aoyeli sikoyo te. Ah, sikoyo wana aki kosumba maluvu ani nchini aki kosumba masanga na nchingabwa. Akesima masanga te, abimaki enzo asala basampa na ye. Ni oyo nini boye? Tika nanu kosimbanga boye, kolongola maboko na yo. Sela oyebi bamongo bobangaka makambo to tika nanu kosimba ngai boye. Yo kaka na oyebi biso simba ndenge mabe te, nena iso likambo omoni na vie ntango oza no bien. Kasi loba na loba na bagu na nga eza yo, nga azala nga direct. Nani ngai nani? Tintani omoni mama mama sakoli nini boye ko mama sakoli oyo nini boye? Sikoyo omoni ntango ovanda otie no awa otie boye, okotisi na yo kusana naolakisa yo. Natie boye oyo. Oyebi bamongo bobangaka makambo te. Sikoyo oza kosimbisanga. Sikoyo boye nga sikoyo natie. Oza koyeba makambo oza kosala. Oza elengi e mama boza se retrouvaka. Oyo pwane nini? Mama mwa nini? Opela nini? Za calme. Opela nini? Keba na ngai, nayebisi yo keba. Oki na sirene, otika oza sirene, attention. Oki mama tali yo nani wanani wana fu mosala na yo osalaka. Kavanda sui kaka monoko na yo wana, keba na ngai. Ayokangisa monoko. Oui, ona comprendre ye te. Tide naolongola mama leki na ngai te, oloba na politesse. Oyo aza mobali ya mama. Oh, ye aza mobali ya mama. Bon, yebisanga apapa na ngai explike bino malembe. Papa wata aposoposo agute. Ngai Je vais goûter partout et à n'importe Na mobali ya mama te. Yo oza mobali ya mama nde abima sikoyo na sala choix. Siko zela zela, papa mama aza na bino mibale alors que yo oza no posoposo. Tendesi yoka soni, oni bilobela nde esala yo. Tendesi yoka soni, okokoma. Papa temba. Telema. Nani otesta ye te na wapi? Ozobela yo na kindoki. Naza kumekisa. Je sens. Tika biloko osala oyo osala ekomi. Yo mwasi oyo ngai. Bitumba. Naza kokipe yo te, nayebi kopare, naza kokipe yo. Aza wapi? Aozotindika, ozotindika. Ozali mwasi na ndako yo ozali kobenga mwasi ya moninga. Ah, voilà. Nalingaki nalata lokola na ngai mama. Aoneta mpo ya nini? Okomi kowelela na ngai mibali mpo lokola nalata lokola Mama pantalon na ngai, pesa na pantalon na ngai. Kosimba ngai te. Moto esimba ngai te. Mama, Bino pantalon bozala na ngai. bana mabe. Oyo eza mpaka te. Tendresse oyo azwi oyo azwi. Namona nano te. Namona nano te. Les enfants veulent manger à la table seul avec leur mère. Maman. Soki boembauche nga na mosala et puis faut momonela nga, c'est quoi ça, hein? Attention, hein, je suis pas un gamin, je suis pas un gamin. Eh, mosala moto esala to mayele nanga moto esala kuna, c'est quoi ça? Nakozala esprit na ndako na nga. Oh, solia, eh, bosaka osala na personnalité na nga pourquoi otiaka mal à l'aise owa mwana mwa moke? Nayebi banzela nakendaka te, ngai nayebi te, ngai na mwana moke okatelaka te nga ba heure likambo moke tala na nsima esika touti tokozonga bongo wana papa bino aza camarade papa bino te. C'est quoi ça, Soulia? Que ce soit la dernière fois, je suis pas ton ami. Oh, okote nga pourquoi? Pourquoi naza reste naza nini? Oh, oh, naza à l'aise, nalingi naza à l'aise, tikaka naza à l'aise. Soulia, c'est quoi ça? Oh, et puis je sors soit c'est une semaine te, longola kombo na nga. Tala suki loka wenga na Zenith. Et puis, je te dis, hein, moi, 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 on dirait qu'il moto. Soka yao, yamba ye pe yebisa esika na sa. Ah, opesa numéro na nga. N'importe quoi. Mama. Eh. Mama ozolela nini? Mama, olela nini? Tika olela ko mama. Mama, omoni tika ye asala na ye oyo nyonso azosala. Un jour mama akozonga moto. Lokola ozoloba na ye mama, azoyoka te. One day is one day. Balobaka okoki osala na yo nyonso na 99 jours, mais jour moko Nzambe azalaka juste mama. Ma miso no ezotanga mikolo nyonso mama, ce n'est pas bien. Hein? Mama ekosala eloko te. Avant Tchuke, yo ozalaki sulia. Après Tchuke, okotikala sulia. Tika kolela boye mama, ozomibebisa. Mama telema, telema mama. Ai, tikanga na fanda lina. Mama kofanda te, kolela lela. Aide-moi, non? Ah, yo mpe oza mokie, olingi mpe ka biloko ekangaka yango na nzoto ale mpo na olongola yango ekomi problème. Fula tata esima esi nga na bilamba taille na nga rock and roll. Chéri, to ezo déranger. Ah bon? Oui. Nakoti deja nga moko depuis na banda kobeta. Sulia. Mama. Bosala masoli nango boyoka te boye. Ouais te. Mama no na biso litoi nayebi ezotungisi mwa te yango nazotalaka yo pesaka kosima. Obima te, nabimaki na ye déjà. Boni yo? Naza nanga bien. Mama, ça va? Nauti nanga ndako. Olokotala biso. Nautikela bino mais naumela te, nayaki otikela bino. Oyo. Oh! Karine. Kokamwa te oncle. Bon, nabaye na Kinshasa, talaka bamambo ebele ebele. Nalingi soki tovanda te. Yango nayo tikela bino mbongo oyo noko kosala nango buzoba te. Eza nango kutu na maboko na yo te. Nga pesa nga mbongo. Eza kowelela te noko. Non, ye kokende na de lotoko akolangwa bakoyiba ye. Pesa pesa nga na okende ba démarche no mbale aza mwasi na yo. Banda loba maloba mabe kosala. Nayaki otikela bino bobongama oyo etikala bosifungoli compte botie noko bosala bapasseport napesi bino tosala yango kaka nde yo okende boye nazobima na toluka moto ya passeport donc passeport mpe omela yango te 3 jours ebima nango camarade nanga jino asalaka kuna asala bien bon bobimisa donc napesi bino une semaine na oyo azwa bapasseport mpona kekotisa suli tozozela mama tozosala okokuta nga dana asali ye mpe asali kende liboso kende liboso kende liboso nga nokomi nalobi nayeka wana mpo naa na bacourse mosusu chauffeur ozelanga libanda merci suli tanti en tout cas boumela te nazosala kaka sikoyo un mois nga si nabongisi makambo na nga etikali kaka bino oyo etikala bosali kaka virement kosaka na ngai te oyebi na beta ope kala obetanga nini eza likambo mbongo ya nièce na ngai non kosala bavantie te vie eza oyoki nde alobi tosala makambo apres un mois tokei tika bavantie okende yango na nganda loto nga mwana obomba epuis na obomba oso oyo obimi oyeba place na otya yango Molimo mosantu alandela ngai mpona encadrement nandimaki te o nakokufa lelo lobi mosika abando na ngai o po alembi ngai te azali capable o ya kotuba moto mbeli akufi mpe bakangi ye te molimo mosantu alandela ngai mpo na encadrement diskisi diskisi oyembe eh, mama oyemba makasi eh, mama na bomwana na banda koyemba makasi na korale korali na biso korali na biso tuyembe elongo ngai ya pasi banda na nzembo oyo nayoki molimo mosantu okotya moto molimo mosantu alandila ngai mpona encadrement nazali capable ya kotuba moto mbeli non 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 molimo santo ezala bongo te eh, koloba oza capable ya kotuba moto mbeli te molimo mosanto so evandi kati na moto eh. jamais okotuba moto mbeli eh. parce que yango ekotambuso na ndenge na ye nga nazwaki yango normal mpo namonaka na eglise mpe molimo yaka na bretagne makisosi na ngai nzela mama ata na eglise tala nanu soki mosusu eyaka na bretagne muna moto abandi mosusu eyaka pina fongolela na zela zela nani yango suli bonjour uni ma chérie ça va fo ozoya kolemba bolikambo nini ozoya kolemba bonini nayamba problème ofensula na ah, ya na ndako yaka mama suki wana ekomisaka ye lokola jolie belle te eh, yo yo eh, azalaka mwasi kitoko suki ya wana ntango tozalaka bilenge namoni boye ata natuni adresse te nakoyiba ngo kaka na kolanda nsima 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 nandimi nasala dépense ya nzela nanga na banda kokende beba mais suivi eh. nini yango kaka hermeso te naza na baproblème nga alingaka ozala nde na esengo mama eza cuki nde asali yo soni yango nayaki nasola na papa mpo nalembi nakomi na suka ah. olemba vraiment na suka mpo nalobi napesi conseil nasali nyonso mwasi akoki osala ya malamu naza mwasi malamu soumission nazalaka nango mais nazo comprendre te eza nini donc nakomi na suka ah. patience na ekomi na suka yango naye kaka epa papa mpo tomettre likambo yango na suka vraiment mibali nzela nabenga na papa eh, okoma so na suka moto ovandi na libala hein? allo eh. Oh, telefone kuna kuna kundi nsoni te tala okosa makambo na okoma na. Esone sika. Bonjour papa. Oza wapi na wapi? Hein? Sulia kuta aza azoluka na lobi ana posa na yo. Ok, merci. Ok. Akomi pembeni. Akomi pembeni. Abi ako aza juste pembeni ya porte. Portail. Nzambe. Ah, biso toza na biso bien mais na minute oyo ndenge olobi koza na esengo te ngai na kozala na esengo ndenge nzela papa papa ya bosolola mpo ah, mpo na oyeba so te nasala nini eh? tosala nini mpo ye cuka ayoka matoi na ye wana eyoka achange ah, nzambe voilà ah, Sulia, ça va mm, bébé Chérie, oui, papa. Boni. Bien. Ça va Oui, ça va. Oh là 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 là. Boni, oui, Kala Tu es malade Hein Kabo. Non, malade te mais ba problème ya chuke papa na nga nazala tromba moko. Quoi Bakangi ye Il est malade Eleki nga nalembi na ngai. Nalembi. Chuke mobulu eleki. Nayebi te bando opesa ye mosala yango azwa Kinshasa mobimba atia na mapeka na ye koma ya ye. Oh là là. Donc ye na ndako ko binemi. Oh. Chaque jour Chuke alala libanda. So alali libanda te alobi azonga ndako donc kozonga ne faut ezala 3 heures 4 heures ah, wana nde aye na ndako. Soki olambi biloko ndenge ekopolela ndenge okobwaka ndenge okokaba etali kutu ye te aosimba te ayaka kaka je suis fatigué nalala ye na mosala olingi batikelo biro yango sala olekisi boni boye ko naozwa mopepe te okanisi nde nini soki opesi nga mosala nakoma prisonnier na yo donc c'est ce que Tukel te dit c'est ça papa naza prisonnier na bino te eza na mayele na nga nde naosala mosala soki papa napesa nga mosala ye moto avanda na biro na kiti asala n'importe quoi donc so asimbi kofinga ngai yo nde mwasi vandaka nde navandisa wana so omoni moyen te la porte est ouverte Gabi Tshuke wana ozoloba na nalobi na yo wana kasha otia nga te naza libre naza mobali olingi nini so omoni olembi ndako na ngai me kende nga Tshuke wana ozoloba na ngai mpo nini obosani nyonso nabosana nini eloko nini obosana yo moto otangisaka ngai nasalaka na mayele na ngai soki papa napesaki ngai mosala naza esclave na bino te après tout naza ah, donc bon. Papa yango nalembi nakomi na suka na jugaki bon nateka na nga biloko nyonso ya ndako yango nazwa livre na yo yango nayo ozongisela yo nga na voyage na ngai nalembi na ngai nakoka nanga su kosupporte cuke te papa ngai nde moto na onyokwama ye aza na bisengo na ye akoma okende na lupango soki bayebisanga akoma akota libala epa bafi moko boye ya balumba sikoyo nga na vivre na ye ndenge nini yango nalembi na okoderange te kolela te mama kolela te eza fin du monde te azwa sort na ye lelo ye abeti tolo eza problème te amimoni ke ye nde akoki Mais Nzambe oyo tobondelaka ako confondre ye. Soki biso tosalaki bongo po azala bien, yo po ozala bien. Mais tellement ye akomo maltraiter yo. Ye nde aosuka mabe. Ah, Nzambe na ngai. Eh, Nzambe na ngai. Oh nga nalingaka bino te bino na ndoko bondimaka nga kaka te nayeba te nasepelisa bino te Mon bébé Yo, faut savoir, Fabregas, Bonjour bébé. Bonjour, ça va Ça va. Vous allez bien Très bien. Bon, toi, l'équipe bien. Toninga leli. Eh, oni kolemba nzambe pardon. Totikeli bino kiti ya couple. Ya couple basa. Na minute oyo biso nde baparent na bino te. Hein bébé? Oui bébé. Est-ce nde baza bébé peut être baparent na bango bazala? Ebo toboyi, toboyi te? Ya solo hein? Nga na boyi. Yo boyi? Na boyi papa. Oui, ça se comprend. Hein? Mm. Ok. Bon, moi, euh, nde nabimi boye avant nakende ndako na nga nazwaki epa mama mami malomba et puis je rentre chez moi donc euh, nga na bino tozokabwana lelo eh, poni oui, oui natikaki mpe kuna une semaine eh, j'ai déjà parlé, j'ai déjà parlé avec euh, la première dame oh. donc déjà hier comme déjà première dame hein. ah. même si l'autre est là elle est à la maison je ne m'occupe pas d'elle. Na ndenge nini? Okoki lelo te mpo nasali deya wenze nasombi deya misili naokalinga tilapia naotumba malwa donc okoki lelo te. Non, est-ce que vous pouvez m'aider? Nani? Pourquoi aider nga? Vous savez, euh, l'autre là, euh, c'est ma femme légitime. Oh. Eh. Mais première dame. Non, non, je, non, non, bah, l'autre là, ce qui veut dire qu'il n'a bafoué nyonso. Sikoyo nde obafoué osenga bien na français olobi wana donc ovandi na biso na olamba 12 ya bleu ebeli olie. Non, non, donc ah purée merde. Yo kanga na ba miseli. Te pokwa te toza na ye nde toza boye tosaka nde tosaka nde 12 heures alali moke 15 heures alamuki tomeli zela obi abokomisa monene biso biso te bobatela mpo na yo nasala ndenge otikali na biso ozelanga mokie nakota sikoyo na cuisine vite fait kaka mais ye mwasi alembi ngai bilei ne nde yango wana nde kuta aza boye koma kuta oloba eza te mpo ayoka mabe ndenge okende nakokoloba te mpona monze nakomi na zemi c'est comme na zemi fo bota mwana moko opesa nkombo kertis ndimbo nakofe nabota mapasa mapasa seke kertis ndimbo na nasilisanga nasilisanga donc nga napesi kertis ndimbo nga napesi nasilisanga siko bino bozala ideni navanda a condition bozala calme bovanda nde nasolola so bovandi te nasola mpe naokende nabengaka site ekomi eza oblige abenga abenga tena na boye nga nake kasi biso toboya deja te kende akanga makolo botala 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 tayeba kaka zela abenga lelo dimanche boye biso oyaji kozala matadi te Okozala chance. Otsaka chute. Lobi na benga ti. Benga me shinde te. Shindeni. Na ndako na biso tsa shi. Mhm. Allô? Euh, chérie, euh, tu sais quoi, Soulia? Tel que je suis là, euh, j'ai eu un accident ce matin. Euh, na ngai naya na ndako nazwi accident makasi nazwi na mokongo na ngai nazwi mwa choc hmm, naza na Naomi Dimael euh, je ne pouvais pas vraiment arriver à la maison euh, hmm, na bien non hôpital yango mpe eza mosika naboyi kofuta na transport mpo degré ya sante naza na nga ekopesa yo tension euh, naza na kote ya mbudi na kati na kati vraiment euh, oui ok Galon Nkoyi il est à la maison euh, bon bon pesa na ye mon cher déplacé déplacé Ok. Euh, je suis chez ta maman, Barcelone. Hmm? Donc, euh, makambo na omona awa nazokoka te bolingo oyo ya boye ezala te tu viens chez barcelone ok donc oyo ya olia misili na tilapia moi je suis là na bakisi sous semaine moko ya, ya ovanda te kopesa ngai ye lisusu te ye azala bongo atikala bongo atikala kaka bongo likemba merci mon frère osepeli mpe ozonga sous jeudi te mokoni parce que samedi tokeboma ah! Namona bato te. Bon, nasalasala nabanda nde osalasala bebe nanga ba 12 heures efo lia. Yo nalongola mama loboko. Oyebi il faut osombela bilamba ya nayaka bilamba 3 jours. Chemise naza boye vraiment chemise oyo lokola Kim Kimbola apesaki nga yango. Kasi problème eza te tokoki esomba to nasiso alamba basa. Bokoki osomba te nayebisaki vendredi tokoki eboma cousine na nga Bridget la mascotte wetu atindi ba mituka na ba valise kuna ya ba bilamba toke kozwa kozwa ba valise kuna olata oyoki te te na soki faut toke eboma. Nazongi chambre. Première dame abibo. Zonga na ya. Yo. Kitoko wapi? Allez, suis-moi. On prend congé. Grâce à nga meka mungwa. Ya kitoko na Noko osisi na mkiata bino moko tokei kaka tokei noki tika loporte yango kuna osala basuki ebele ebele kuna tosomba nanu. À peine je viens d'arriver à la maison. Ouais. Hey. Eh. Tshuke, lokola ozwaki vie na nsima na ngai, naza na eloko ya kotikela yo te mpo ovivre na yango, okende kopesa yango baoyo banyokwami te mpo na yo. En tout cas Tshuke, désolé, na récupérer biloko na ngai nyonso, et puis yeba yango nakendaki epa papa na ngai Armand, oza esu na mosala te, donc bapesaki yo yango mpo na ngai, lokola ngai naza esu ya yo te, tobengani yo en tout cas na mosala. Livre parcellaire na récupérer yango, nazongiseli papa na ngai, ngai mpe nakei na kosala vie na ngai na Europe. En tout cas bonne chance, luka na propre effort na yo tant que mobali oganye vie na ndenge na yo. Hey! Nzambe na ngai. Soude. Joker. Petit. Moi, je suis bien, yo lelo nde ozwa formation mare sa voyage na ye kala bakenda mikili ye ve bombes mare karina diembela mare mare bomemanga ta ya ngunda naketa mikili epesaka mpasi ve ya solo susi nga naki nango nayebisi mpena ve bomba ve na bolamu nyonso nga asala o nakoluka sulia nyonso nga asala o ve memanga ata poto ya ngunda mbongo nyonso ati ngai na livre parcellaire nakoyeba te na mosala balongoli nayebi te nazongi na zero peti na soki ya bomenga bepwanda bomenga pwanda sali nini nasali nini opesinga mpasi mokosala mabe nakona kosala mabe ata bino otalaka kaka venga mpe naotalakela bolamu nyonso nasali vela fa amemanga ata mikili apo tuwala mpe makambo na nga ake na ngai ya osaka mopwani sulia sulia osaka mopwani sulia osaka mopwani sulia osaka mopwani sulia osaka mopwani sulia Oui, abenga butu mobimba bon je ne pouvais pas répondre parce que nga nayebi mobali na ye mobali na ye c'est Gino non Gino hein? et la fille alobi ya ye euh, Dilish Ndona je sais pas c'est avec Gino qu'ils ont deux enfants Adél Adélaïde et Serdish oui. Dilish aza quand même mwasi ya pembe akoki kolinga te c'est normal ke alinga te ke mobali na ye apesi baproduit ekokomisa susu pembe makasi hmm. boyo ndimi ke mobali na akopesa baproduit mais oui mais Gino aza, aza mwindo hmm. aza mwindo alukaka kokoma pembe c'est vrai nayebisi yo mwana mwasi wana nazotalela imo ntango hmm. alobi na nga dilish ndona oyo nazalaka na lyon nga mwasi ya jino ah, na mituni me jino nga nayebi aza na basi ka ya mwindo gu na ye eh. ah, mais oui akoma ah. euh. ngai yo oyebi ke gu na nga eza yo siko soki oyoki ke na na mwasi mwa ya mwindo quelque part bino bolukaka koteste partout ozomeka okotaa mais kozala bongo bomelangeaka ti lelo so olie madesu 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 jour mosusu osala nini oluka fumbwa oloki mwa mosuni nde bokendela ngai miso esi etonda yo nzambe azwa lokumu ese olobi wana motema nani esengo makasi mais tu dois faire le nécessaire mpo obenga serge gino obenga ye omeka kosola na ye parce que la peau basakanaka nango te ye azolinga apesa mwasi baproduit oyo ezowuta na afrique eza na bahydroquinone o oh, mwasi aza deja pembe mwasi na ye aza pembe dilishe aza pembe Mais, oh non, même si c'était moi. Eh Zela Ah Buni Eh, papa azali te zina nga nde fo nasignali bango te nayibi me eh, litidi na ngai nasignalaka papa eh, kingandi aye songolo mpakala ye alobi kota na kutisi soki alobi payo tovanlobanga cuke eh. Pape, viens, viens. Aye. Nani yango aye? Cuke mama. Aye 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 salite moko papa nayebi te. alingi awelela akota na ndako natali kaka ndenge alati lino te akoya kosala salite na ndako ngambo nasalaka mosala na ndako nakomona mpasi nabi zela papa nasinga nasignale papa soki alobi nakutisa yo nakutisi yo ah, aza wana ya kotelema meme na payote mpe na nguni kaka fema na ye elateli na ye Zela, papa aza, papa alobi aza koza. Osola ne libanda. Akota kosala nini? Il n'est pas, il n'est pas le bienvenu. Papa alobi aza koza. Yo oyebi te oyo sanza ekomi na suka baza kosala calcul ndenge nini bafuta biso batravailleur yo oyebi oyo biloko ekokota kuna oyebi te ke sanza ekomi na suka baza kosala bacalcul na mama bayiba ndenge bakofuta biso bana misala Soulia ne s'est fait plus voir chez moi, je sais pas. akendanga na mbongo et puis na mosala balongoli ngai nazoyeba te yango naye yo oyebi apparemment. Euh, Bonjour maman. Benjamin, Sophie Matala, c'est qui Sophie Matala, ouais, fille de grâce. C'est une connaissance à moi, hein, en Europe. Ok. Mon petit, tu m'as déçu. Je ne pouvais pas croire qu'un jour, okokaki kosakana na sulia comme tel. Alors, je ne peux que te demander de ne plus mettre tes pattes ici dans cette parcelle. Hey, lève-toi, hey, lève-toi. Telema. Telema, Je ne sais pas. Je t'ai aimé, je t'ai aimé comme, un, comme tout parent, ok Nathalie nalobi na satisfaire bino et je t'informe déjà que livret parcellaire oyo ya lupango wana eza déjà entre mes mains. Papa, et alors la place okende te. J'étais envoûté. Je ne sais même pas ce qui m'était arrivé dans ma tête. Hein? Donc basi nyonso banda okozwa banda oyeba te. Nazalaki envoûté. Naza mwana. On va arranger. Ok. Monsieur, monsieur, je pense que ainsi dit, ainsi fait. Maman, nalala ata lelo naza na place okende te. Kende. Yo, papa, ouais. yo moto ya mvutima fo okende na église soki oya pa papa oyoki azotila bato beaucoup de monsieur, monsieur, allez dehors comme tu es envoûté aucun moyen okutana na pasteur Thierry Gabin Ok Papa, je suis ton fils. Je suis ton fils. Maman, j'étais envoûté. Yaka, tala. Kende na tete. Eh, dehors. Dehors. Kende na tete, tuna sacerdoce. Bakolakisa yo. Dehors. Papa, papa. Bande de chiens. Bande d'escrocs. Qu'est-ce que c'est pour une histoire osali makambo mabe makasi patron aye kokangeli na français nanga kutu nayoki makambo nyonso alobi te mais na suka kaka ntango alobi bima bima na comprendre vraiment graza na kanda namonaka susu mpona mobali awa te ok même pas na liboso ya lupango mokona komona ye atie lokolo mosala na yo mpe esili ok asali nini papa mpo ndenge ogangeli ye na français nayoki makambo asali te mais namoni kaka kanda nyonso c'est un escroc C'est un sacré escroc. Oh. Ah Il a voulu escroquer ma fille. Eh? Oui. kala toyebaka baescro bazalaka bilongi mabe lelo escro bakoma aza kotela vraiment boye ayeli patron awa mbula mobimba baza kozwa ye mosala bapesi kamata lezwa mwana oyo kende bokula ye buzala na ye esika moko comprendre bino te oyo asimba boye mabe. Oyo asimba nini? Nasimba nini? Parce que na ye mpo mwasi na ngai. Non, mais non, Sarah, okoki osala maleme grâce à Dieu. Oh, mais non, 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 non. Oyo okuta bato bapresse okotaka na jeu. Nakota na jeu ndenge nini? Botie nga ata fufu na lia te. Oh, likambo olia eza ata yo moko mpenza olia nini? Nanga alamba mpe olia. Nga kuna oloba te mpo tokobetaka obi otika ye mbongo olia. Mo il faut salela ki mobali na yo. Mais naza nango te, naza mobali quand même. Amemela nga saki. Opesa mbongo balambela o. Ye gagné tant pis yaya. Grâce à Sophie. Bimisa nanu. Grâce asimba téléphone. Sikoyo bozobima boke wapi? Landa biso. Bongo ndako. Ofuta ndako. Mais soki nakozwa ata garantie na bino poso na bino asimbeli bino biso tose déplace oncle nanga auta poto jino selola nde noir ayo otikala ndako eloko olingi oyeba wana tokei akutana na yo na ndetika bilobaloba bapresi atikala soko atikala papa mopesa ntango endini Oui, mwana ya maman Jeannette kombo na ye Majoli. Majoli Sophie Matala, fille de Grâce. Oui. Elle a quatre enfants, hein? Stacy, Priscilla, Christovie et Angelo. Oui, ce sont les quatre. Ouais. Si, si. Ok. Bon, ça va. Mais justement, je suis venu, il y a madame qui n'est pas là. Nana, ça a déjà transfert Rwanda, mais ça va pas. Elle n'est pas là. Il faut attendre dès qu'elle arrive, Nakosala tout, Atinda code même auprès à Sophie Mata, la fille de Grâce, hier avec Okomiselayo. Baba. Oui. Aza kosolola. D'accord, d'accord, d'accord. Bon, naosala to nabenga madame soki nazwi ye parce que son numéro ne passe pas. Ok. Oui. Patron, admettons, hein? Oui. Trop c'est trop. Supposons, nalingi nasolola na yo. Oswana nga? Oui. Oui, je suis là, je suis là. Quoi, oza na besoin nini? Te, ngai nayebisaka bino, ngai naza papa liogenaire. Nasambeli na catholique. Nasali CBB. Bon, awa toza kovanda na bino, eza na mwa ba inquiétude. Makambo oyo eza koleka nao. Mais je ne peux pas attendre que ekende ndenge wana ekoma ti na suka. De yebisa il faut ça bonne. Patron, nga soki nalobi na tele, osalaka makelele na ndako komona. Ok, olobi makambo ya nini tout ça. Euh, soki omoni likambo tout ça olingi ekoma na suka te. Il y a un problème? Oui. Un problème kudu te patron. Tala ba problème ebele. Chez toi à la maison? Te, awa na ndako pai naza kosalela. Ici? Oui. Mets-toi. Merci. Merci. Oui. Patron, nga na buta naza na bana. Mwana na ngai ya liboso, yo na ye boza dazi moko te. Alekeli yo na dazi. Yebi mbula na? Ngai soki natali bien yo kozala mwana ya ba 60 60 entre ba 65 63 mwana na ngai wana ya liboso aza mwana ya 59 Gabi Mayasi azalaka na poto na mwasi na ye Bijou Debo Mayasi. Nabengi nayebisi bango botala pai ngai naza kosalela, botala makambo eza kolekana entre papa na mama, eza na ba mésentente ya mike mike, mais papa sous-entendu. Mésentente? Oui patron. Nga aza na mésentente na femme na nga? Ouais, yo nde oza sous-entendu oza koyiba te. Patron. Oui. Leli yo okomona obimi boyi oye oye kokuta mama aza te. Makambo elekanaka awa na nsima yo oyebi te. Neti sikoyo aza te. Eza na garçon moko aza mwa nzoto fioti boye. Ye nde ayaka abimaka na mama. Nga nalobi te nakoki kotika boye te. Fo nasala esivi nabanda kolandela bango. Nga moko nalandela awa na ndako namoni na miso na ngai. Mama oyo ya mwasi na nga to mama oyo ya yo? Mama oyo ya mwasi na yo patron. Bakiti oyo tovandeli na absence na yo ekomaka mbeto. Ekomaka mbeto ça veut dire? Papa, bolingo esalamaka na bakiti oyo. Et puis garçon wana nzoto mike akoki kozala moto akofi. Mpo soki aye kaka balandanaka na mama banda salon cuisine ti na chambre ya coucher. Est-ce que yo okoki kondima ndenge oza lelo garçon wana asukuli awa nayebisi ye elobi te awa biso gusi ezala kaka na chambre ya bapapa soki olingi osukula lokolo eza mopaya bibizali ndenge ya libanda mama ablane ngai akuti awa asukuli na ndako nayebi te bato na terese asukuli na cuisine to asukulili wapi mpo na kati ya ndako mai esupani te ni na salon ni na couloir ni na chambre mosusu ya baocéan chambre oyo terese elalilaka nakoti wana ngai naza kaka uniquement mpo na suivi ndenge batiaka kisekedi nakoti nabandi kolanda nalandile namoni te mbisi ya mai onayiba lelo nakopesa patron information nazala na information moko ezali ya bien nazala néglige te na information yango wana nakuti wana tali na verifie namoni eloko te patron oyebi komba garçon wana nga nayoki mama ntango abandaki kobenga ye matai mi fait pas l'homme. La taille fait l'homme. Oui, yango wana olobi. Fa mama suku kaka vandi na gasi. Nazalaki na fenêtre ya presse wana. Mama suku kaka banjitu nga nalingaka yango oyo vraiment. Banjitu nga nalingaka yango oyo. Libumu nani kusimba kaka boye bututa ni nda. Omona besa kaka kupesa na fa bufina na penza. Nga nalobi mama aza kosala patron boye mpona nini? Nga naza mwana mobali. Makambo eza kolekela patron nako kondima jamais. Mokolo wana ti oza kobengana peti wana awa oza kobengana ye mpo na makambo oyo asalaka mwana kalando ya sui ya libanda awa. Ti oza kobengana peti wana patron nga na regret na regrete makasi patron aza komona kaka ya moninga kutu mwana moke boye aza kobengana ye bongo ye moko baza kosala ye bizoba na mama awa na kati ya ndako patron azokoka kosala likambo te. Nalobi me patron oyo eza buzoba ou bien eza bonini? Nayebisa ye natala suite na ye akosala nini? Tata. Soki Kaka ndenge patron mwana ntango abandi maladi docteur alobi te fa basala examen adidali babandi examen wana babandi kokende babandi kokende bakangi mwana banyanya nati fwedi yango wana alobaki te fa natulana La taille qui fait l'homme. Eh, Papa. Nga silencieux mama. Silencieux. Otiki portail. Obengi ye nani? Nabosanaki papa. Obengi ye nani? Nabosani. Je l'aime. Il faut être l'homme. Outi Natotika mama na zando. Ozotika nani? Mama na zando. Mama na zando. Ah, ok. Je l'aime. Maman na yo aza na Tshela avec toute ta famille. Et quelle est cette maman oyo ototika na zando soki dispensaire soki nini? Mais maman aleki mpe aza mama Non, na non, non, ngai. non, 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 non. Je l'aime. Dis-moi, ce garçon-là qui vient chaque jour dans ma maison en absence nanga, c'est qui? Garçon. Ah, à part ba camarade ya Océan, banani. Non, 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 non. Mutu na yo oyo ozobenga, oyo ozobenga la taille qui fait l'homme, oyo ozoluka libumu, oyo ozoluka. Je l'aime. Moi, Armand. Hein? Camarade ya Océan, batanga na ye. Voilà. Oza kokosa. Voilà, otie misu lokola mbwa outi koswa mutu. Je l'aime. Moi, c'est à moi que tu as fait ça. Je l'aime. Nyonso nazo biso eza lokuta. Je te dis, Chérie. ba, ba faire nanga, ezotambola susu bien te, à cause de toi. Je l'aime, je regrette. Makambo wana oyoki yango wapi? Je Eza te dis, bongo je te. regrette. Alors, pour votre information, j'ai une caméra dans la chambre oyo e filmé lelo nyonso oyo osali na chambre na ngai. J'ai vu natia caméra na chambre. Alors ma chérie, nalingi kotomboka te. Nalingi ekende na malembe. Tu n'as qu'à faire tes bagages et à suivre ton petit chéri, la taille fait l'homme. Voilà. Chérie, pardon, pardon, eza bongo te. Y a pas de Eza eloko pardon. omoni te. Eh, oya obuka te. Tu sors de chez moi. Tika na makambo Nalobi, ozosala te, papa, eh, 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 pardon, pardon. kolinga te bavoisin bayoka ok kolinga te bavoisin bayoka tozosilana na malembe ah, moi j'ai un gros ventre nga nakoma ngai nakoma bololo libumu oyo moyen osimba yango eza te ekoma accordéon ah mais c'est bien allez Pardon, pardon. koluka te nasala yo mabe koluka te nasala yo mabe allez marche arrière va-t'en Pardon. tu vas sortir de chez moi Tika te, tika bana Sony okoloba nini ok okoexplike bango ce que tu veux ah, ça va Tiens, je l'aime, je l'aime. Oh là là. Nani, papa silencieux. Papa silencieux. Patron. Ma, bwaka libanda. Patron. Bwaka libanda. Tolongwe. Eh. Patron, tolongwe wa. Maman, nalobi na yo, quitte de chez moi. Mets-toi debout ou je ferai un scandale. Papa dika pardon, ya tosolola, pardon. Mama, osali patron nini atiliki boye abimisi biloko libanda. Keba, keba. Yo na kokuta ozosolola na ye awa. Padre! Yo te nakokuta. Padre! Awa. Yo te- Innocent! Bima! Bima! Papa. Bima! Patron, malembe, patron, malembe, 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 patron. lisusu te. Malembe, patron. Allez, pousse. Namona ocomprendre te naocomprendre te ozotikela nga temps te donc excuse-moi tu me laisses mais je suis une personne fo napemaka mpe quand te même nga nde na nyama to na nzete teyebisanga nga nzete to nga nyama bebe nabi te koza nzete to nyama mais j'ai d'autres occupations Eh, oyo eleki nga non dis-moi oyo eleki nga une occupation moko te eleki une importance tu sais que je t'aime plus que tout ozanga yo eza lokola ndako moko ezanga toiture franchement oza mosika na yo nakokaka te nakokaka te vraiment mais j'ai aussi besoin ya batemps bien mokie Hein, tu vois des fois mes études ma vie tu vois tout me demande du temps maintenant toi tu es tout le temps bébé parfait soki mama babetide bibongo ya ngai oyebi ke nga mikolo mama na ndako baosonanga mpona mama babetide na nga oyebi yango ke nazo emona okima bapoule mpo na yo Je sais, je sais, je sais. Bon. Non, so oyebaki osala yango te, oyebisanga mpe te. Excuse-moi, excuse-moi. Oyebaki esalanga mpasi mais olobi yango. Allez, fais-moi une bise. Allez, fais-moi une bise. Tu sais que je t'aime, non? Un peu plus que moi. Non, moi je t'aime plus que toi. So, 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 on a 100% bolingo, nous on a 35%, on a 65. Je te jure, effectivement. Non, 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 Attends, non, non. qui aime le plus dans l'amour C'est l'homme, non C'est pas la femme Eh, ouais, okosi. Mais oui, c'est l'homme. Nga nalingaka makasi, eh. Ah bon. Kaka na ngai yo. Mm. Nalula yo. Bonjour. Bonjour, papa. Papa Qu'est-ce qui ne va pas Nini Non, ça va, ça va. Papa, comment nous a bien teint Non, non, ça va, ça va. On a tellement qui a banda kala na apeso bonjour, Oh, ozo je répondre. dis ça va, mon fils. S'il y a quelque chose, naza mwana na yo oyo ya mobali okoki kopartage nde mwa makambo oyo oza nango oyebisi ngai hein? Non, c'est seulement Sophie Mata, la fille de Grâce, maman na Stacy. Tata mwasi na yo, non atindaki biloko agence yango balobi carton yango ekweyaki na avion donc ndenge bazalaki likolo mauvais temps pilote sikoyo alobi non bafungola kota ya cargo hein, babwaka susu ndambo ya marchandise nde oyo wana mpe ekendaki papa yo mona wapi avion na likolo bafongola mpo bakweyisa biloko epourtant ke avion so ya likolo mopepe soki ekoti ata ya moke fo esala crash zalaka calme bakotindelo mosusu tika kovanda oraisonnaka babiloko wana eza biloko ya mokili ekoya soki obengi ye akotindelo nsu mosusu Soki soki oza boye biso mwa tozala mpe bien eza te. Non, je suis à l'aise, naza bien, y a pas de problème. Papa, mo ndeti nga nde nazoya boye eza ke na explike oyo bamakambo oyo nga nazomonaka. Mais je suis là. Maintes fois etake mwana mobali nakoki jamais komona babiloko moko babuzoba elekaka na ndako awa natalaka yango. Grande sœur ndenge aza wana aza da mokolo alingi kose respecte te na vie na ye na age na ye kosalaka babolingo na nzela na bandenge moko boye. Avec qui? Na master moko boye dernièrement. Aza ami na nga te. Mais tu as dit master moko boye. Master moko boye, oui, etake mibali aza master mais aza camarade na nga te po jamais nga nakoki kotokisa ke camarade na nga abimaka na grande sœur na ngai yo kolia na ngai boye. Salut, papa. Diva. Papa. Diva. Papa. Operda déjà virginité na yo, hein? Diva, tu sors avec son ami? Papa, camarade na ngai te, mobali na ye moko camarade na ngai te. Océan. Diva. Olingo banga na Mais Diva, Papa, pourquoi? s'il vous plaît, s'il vous plaît, Pourquoi? Papa, papa, Diva. papa, Diva, ma fille. Papa. Diva. Diva. Océan. Océan. Papa, s'il vous plaît, papa, pardon, papa, papa, papa. Patron, patron. Papa, eh. Le 27 patron azokwea kao Papa. Yaka na mai. Osea yaka na mai. Nzambelanga papa. Osea yaka na mai. Mama, nzambelanga. Zwa mai. Zwa mai. Otika kolela oza kobeta molimo aliwa. Zwa mai na ndako to osupila ye eza Papa, tension. c'est pardon, papa na ngai, nzambe na ngai, mama na ngai. Eh, papa, chauffeur, s'il vous plaît, pardon, yaka, yaka na ndako ya siko, papa akwei, pardon, s'il vous plaît. Yaka siko na ndako, pardon, Zwa yaka pilipili ya ndungu si te sikoyo. yaka nango tumwangisa ye mwa moke na zolo akolamuka na ye te. Yesu Masiya, nzambe, biloko bamemaka mama azali, siko mama azali, ete ngai na kosuka, wapi nzambe na ngai. Mama na ngai, je le wapi, mama, eh. Papa. Patron, patron, aza kopema na ye eza kaka tension moto esali ye boye aza kopema na ye mwa moke moke. Moi, je te rappelle après. Nathalie MK, je te rappelle après. D'accord. te. Mais regarde le monsieur qui est là-bas, je ne vois pas. Eh! Batiste oza na ndoki. Tika vie na nga na oyebisa yo. Kolinga te nake kokota kuna na ndako na yo nake koexplike mwasi na yo. Kolako eloko nini esilaka te. Hein? Tile tile te. Eh! Otelengani na otelengani te. Otelengana bien yo tolanda na na bino. Nabima sikoyo te natelemi awa. Natelemi sikoyo osala kosala. Yo so ozalaki tata lopango mesa na yo Koko Mbalako, japonais charismatique, hein, ballon d'or, moto ya bilamba fuma bilamba na banga na banga na ba culotte ya ba jean oyo. Olati culotte ya jean yo mpe olata culotte ya jean. Orgueilleux. Orgueil osala. Yo. Nani nani ngai? Tala, soki oyebaka te ngai. Esali nini? Pesaka poso Soki osala ozonga mpe na ye. Onasonga na ye. Onasonga na ye. Onabotola ye. Napledaka cause ya poso oyo Hervé Aurore na Londres. Tala ndenge apesaka poso palais. Hervé, Hervé. Yaba ye na Hervé. Hervé, Hervé. Eh, Nzambe. Mama na yo. Nafingi yo. Nafingi yo. Abana provoquer yo. Na miso ya mwasi na yo. Soit disant mwasi na yo. Oh nga naleka. Naleka na ye, naleka na bima na ye. Na bima na ye. Et puis boye na lupo, bo bima lupo ngai. Na choma à l'aise. Na choma à l'aise. Yo kotela ye. Yo kotela ye. Yo suzi yo oloba na ngai yo suzi yo. Suzi yo. Eh, suzi yo oloba na ngai suzi. Salira salira. Mwasi no fatu zero. Na olakisa yo. Yo. Okende bokende nzambe tika kende. Okende tika. Mama ya tokisa mbongo na lupango. Mokusa nini ezalaka Papa e toyaka nde kofutela toyaka kofutela na lupango oyo oyo likambo nini eh? Yango lupango yango ya bamongo ekolo yango ya bamongo ezalaka ya kindoki oyo to nini eh? Tala sikoyo yo tata mokolo wena libandi makambo oyo ozosala eh? Na bana basi ya kitoko boye bamama mibali basali nini eh? Ozwi na yo mobali na yo ovandi likambo nini kolandalanda baoyo ya bato biso nde tosufra mpona kobokola mibali yango kokomisa bango lelo ba nakomisa oyo yango nasala yango ngai place depose na ngai mpo bino boya kozwaka sikoyo tala bino bokomi kobelabela ndeko wana basi ya nkele basi ya air grey basi ya salite nayebi te mpenza eloni na yo eloni kobanda olandela mpenza mpona nini Basi ba heure 13 boye mpenza ozwelaki bango nini biloko ya salite ya pamba pamba oyo obanda olanda nini mpo bakitelaki yango bakitisi yango na 2008 mpo bakitisi yango na 2008 mpo ofuta na yo chambre te okeka kosimbisi bango mire na tine to basimi mire na nsima tika mosusu makambo na mona te mapena na place lupanga ya mbongo kaka kokota lisusu te tala o nzambe na ngai esili eza nini o nzambe tala bakomprendre te biloko na bino ozokenda kozwela bango wana Kosakana na ngai te, kosakana na ngai te mpenza, talaka ngai te, naza niveau ya bino te, basuka, basuka mpenza, modero, tala, soigne yo. Naoseka mpona nakana te bozali na bana chapon eh. Donc biso nde tobota biso tobombana na biso te. Donc nga mpe mafuta nabombaka te na bana babebe sheri na nga. Plamedi Mantwila, Darcy Mantwila, Cornelie Makese, ba chérie na nga, ba bébé na nga. Hein? Chardonnay Tsala mwasa mwindu licencié ya solo. Quand tobengaki biso bayane moto moke mibongo ebele. Bambote ebele mpo na Paulina Antonio Rosalia, mama na Blessing oza awa. E ya mutaka bolanga na toza awa yo moyebi. Papi Bwanga ne pour vaincre. Vedi babi ye abotama mpo na kotala kaka. Papi Bwanga ne pour vaincre yo yebi no tosolanga na. E Paulina Antonio na bakisi yo parce que yo oza awa na boya kolongola yo. Caroline Mbengo ba beauté vedi na benga ko katala eso obengaki ba beauté te yo moko osisa okandi obandaki yango. Caroline Mbengo ba beauté moi ça bien moi ça propre akota yango ese union asala nga colis sans pourtant ayoka somo oh kolongo eza 25 kilo te ye mpena akota yanga mpena akoti mpena ko western union osololi c'est bon papa solution eve mocambu papa zonga motu na setoka ba bon guérison eh, nayebi ke nzambe na nga osala yannick mvuamo motema ya jessi kas nini nango bovandisa depuis na vanda stand by bosolisa nga te esanga mwa barbare esanga mwa genre e josue tutele play veut dire ntango namonaka ke basala play wana basalango na nkombo na yo donc ti bazwa ide ya play bazwango mpo na josue tutele play osola kano alvaro mbanza italien solo akota nga western nyonso aprometo bandi dans 5 minutes na osala western okoti papi buzi papa na français papi buzi papa français italien papi buzi papa na français international bambote ebele vie na nga propre pasteur saint marc motema neli la capricieuse tonton matondo mon grand frère propre ene na biso onej bikembo fabrice bikembo nayebi ke montréal tieke bwefo eh, oyo oh, boye asali mokili na ye do bafilme etu bomona kitoko boye eza tieke bwefo do oyo oh, boye asali mokili na ngai na confirme na premier tour nana takaza hymne national eh, yaya mwasi aza ya jet privé mabe eza yo ata nde biso toza boye monde entier baota biso grâce na yo en tout cas ingratitude incondamnable ka nde ma copine privé alobaka son père aminata son père mpo bata alobaka ingratitude condamnable veut dire nana takaza eza yo eh, talaka na mopanzi namoni cosette sema ye aza ntongo deja makasi malgre momo atambola na omoni te bikosete mo atongo atongo na bacd deja azala nayebi ke nana takaza de odécouvrir deja cosette semo bambote ebele bambote ebele ye moko kumwa pape vedi kumwa pape motema mare ave na kati ya swisse babi vie oyo asololaka mare ave oyo asololaka bapetite na ye bapetus na yolo mare eve mwasi oyo aza na bota sans femme kandi ekuma papa okumisaka ye o oh, sami ndombele vedi namoni sami ndombele na kwenta vilanga chiko murera na leli vie saloka nde tosolevi molikolo papi mikombe chef d'état major basali tianga reponse otinga repo na okita nini bosana mama yeba okanga nga vie na nga toma kanza ngani babi vie oyo asololaka na bapeti na ye bien loyi mpe so asololi vidi aosepela donc vie toma kanza ngani so asoli peti aosepela koseti kotala nga te eh, na asolaka na asilisa montréal nayebi ke mokongo esalo mpasi. Natalelaka yo Yesu.